bandanga na minute oyo tango yango to telema pona kobunda bitumba oyo yozaka makasi kotema koke koswanisa mbanda yo yozaka makasi kotema koswanisa mutu afingaki yo mutu atongaki yo mutu adefaki yo lokolo azongisi te mais sala mpe makasi ya kotelema pona kobunda bitumba oyo ezonue vi na yo. Alleluya. Baninga nyonso botangala bango bafina bango takonvanse bien aimé ya yo mpe ezokende liboso te ta la source nango ezaka kombo source nango ezaka yo moko. Tona 3 points bana na Nzambe. Tona 3 points oyo lelo mwana Nzambe soki atelebi akolonga bitumba oyo ya kombo akolonga bitumba oyo bien aimé. Parfois komona ndeko mosusu otuni ya kombo mwana ona kombo mwana ngama pasi ya kombo mwana ma pasi na lingala na français misère ya pona nini opesi mwana na kombo ma pasi otenga na pesi mwana na kombo ma pasi na pesi kombo mwana na misère na pesi kombo na yebongo pona nini mwana wana na monele pasi zebi wana na souffra zebi wana na zalaka makolo likolo yango ni tindo pesa kombo mwana wana te yango yo etindo te mwana wa kombo ne misère kombo ne komi souffrance kombo ne ma pasi ya topesaka kombo na ndenge bajete tolataka bakombo bilata la tate bien aimé nayebisa bino eloko moko ngai yo bansinte na vandi liboso na bino ntango nazalaka na bavi na nga na mipesaka kombo na nga bombo bato ebele baolanda nga na minito bakamuna oloba bato ebele baolanda nga ebele mpe bayebi nga sinte ya bombo na mipesa kombo na nga bombo sirno na nga nde tobengaka basirno bombo na kibombo na ngai wana oyo na mipesaki namoneke ngai nde okomona ndeko mosusu alisome komona bombo ke bombo komona ngo ifo kosise yo ma ifo basisaka yo bako bandosusu banda mututi na sema mutu akoloba noka busoba pona nini nga naoloba kutu busoba po nini azoloba makambo etani na kombo oyo oza nango bien aimé mama musala nango nini basela bombo nini opia bacommentaire basela bombo nini bakombo mususu eza bakombo ya kolata te bakombo mususu eza bakombo kobamba te okobamba kombo esuyo toute la vie mutu akobengo na telefone pale baloka buso bakosi ya kombo na o soko lobino oloba na bopwabi o me kombo na o kombo no eza bombo basala nango bien aimé na mitalaki kombo na nga kisintia oyo nazala nango na bite nga mabenga nga esu sintia te nazwi sirno na nga kombo na nga bombo eyaya yo kombo no bombo ntango ozoyoka bombo mpe eza na signification nango mutu nyonso ayebi basisaka bombo il faut kosise bombo soki mutu abengi nga lobi na nga buso bakokwa nga na banda koboya yango ifei na bando nzimango biloko mosusu ezokoma na bavi na biso cause nango eza banon cause nango eza bakombo na biso bien aimé basino na biso mosusu tozotala na banzoto na biso ezolata ya biso ongakonga na mipesa kombo na nga vampire ya ma chérie ompesa kombo no vampire onga naza caméléon mais soki bateli réel na vie na yo ochange bacouleur lelo oza a lobo oza a lelo lobi oyo lobo lobi oyo omitali lisusu onga komona nga supu ya lion Alléluia. Alléluia, peuple de Dieu. Baye to tika ko bipesa bakomba bipesa pesa. De konanga na mito zolanda nga elo mona oyebisa yo
kende kotuna papa na yo, tuna mama na yo, tuna ndeko na yo loba lelo kombo na ngeza ligodi, kombo na ngeza kawata, kombo na ngeza matendo, kombo na ngeza boye. Signification nango eza nini? Soki bapesi yo signification ya kombo na yo, ndeko peso makasi ya kobunda bitumba. Mwana na nzamba solo po alonga bitumba ya kombo na ye. Premièrement, il faut azala mwasi oyo aza mwasi ya makasi na mabonde. Tango za mwasi ya mabonde li oyebi da origine ya kombo na yo okozala makasi ya kobunda bitumba oyo. Alléluia. Okozala makasi ya kobunda bitumba oyo parce que oyebi ja source ya kombo na yo. Parfois, les hommes de comme sous soutenu, signification à comment non ayo, comment on a mis à épisoder, biso ba comment la biso de toza wana signification la biso za bat oyo, ba bota kala makolo. Webi ndeza na ratite, moi na pesi makolo. Ya. C'est que vi na yo, e ba ndozala mutu te vi ba ndozala makolo, o sale l'autre. O sale l'autre côté bien-aimé. Tango za na vie de prière et ko sala ke olonga bitumba o eza na kombo na yo. Bien aimé, il faut te télémer na kababilo comme mususu. Parfois zo mona muta zo mona pasi, alobi nga paso na zo mona boye. Papa na ngapa mona ki passe mais papa no eza yote. Maman na ngapa mona ki passe mais maman no eza yote bien aimé. Soko zo mona loko wana zo zongela kayo, source da bino eza kombo. Source na bino ya vie eza kombo. Il faut que luka kokata yango. Okokata yango par la prière. Deuxième chose, pour na côté les mamakas pour na kombo oyo, pour na kobunda bitumba ya kombo, il faut que eba nzambe na vie na yo bien aimé. Soko yebi nzambe aza nani na vie na yo. Soko yebi nzambe asalaka nini na vie na yo. Soko yebi nzambe alongisaka yo nini na vie na yo bien aimé. Okozala makasi ya kobunda bitumba oyo. Alléluia. Okozala makasi ya kobunda bitumba oyo bien aimé. Na oloba makambo na pasi na motema. Parfois tozosala makambo ezosimba te. Parfois ozomona makambo ozosala na vie na yo ezokende liboso te. Bien aimé kolela te. Okolela lelo kolela lobe okozwa solution te. Solution ya solo eza nzambe Yesu Masiya. Solution solo eza koluka nzambe. Sambo apesaka solution. Sambo apesaka lobiko. Alléluia. Bien aimé. Troisième chose. Pour la kolonga bitumba ya kombo. Il faut zala mwasi oyo akilaka. Il faut zala mwasi oyo ajenaka. Il faut zala mwasi oyo azalaka toujours na présence ya nzambe. Abuki mabolongo na ye. Tamulayi. Pe kati na kokila bien aimé. Okolonga bitumba oyo ya kombo ese loko te. Ata bakotisaka bino na milangi. Ata baza kombo na bakunda na mabele. Ata baza kombo na ona batia na cimetière. Ata baza kombo na batia likola mai. Ata baza kombo na batia na nzete. Ata baza kombo na batia ngo na sena mai. Bien aimé okolonga ngo par la prière parce que ça moi so kila kapesa moi so fuka bakoluka kelunga nsambe. Alléluia. Soko telemite ya na hotelema. Na hotelema. Parfois makambo ezokomela biso na vie. Oui miyeba te. Au fond de lobi nzambe nga na obondela. Nzambe pourquoi nga na osala boye simba te? Pourquoi nzambe nga na okende église? Nzambe nga na omata bangomba. Nzambe nga na oluko partout ezosimba te. Tango obondelaka. Yebaka nde na ozobondela boye na obondela na nini? Na obondela na sujet nini? Kobondela dans les vies te. Tozo lokola batu o tozo yeba ba papa. Tango oyo senga papa no kotolo bana papa no kofoza na sujet. Na lobani. Asan samba yo kaka bien aimé. Elo mwana oyebisa yo kolongola kontima na yo te. Kontima na yo ko ete pozo mona ke makamno zo sale zo simba te. Obitenga na banone nzambe na zonga na mokili o sale lokote. Parfois papa sozo mona lelo oyo eza lokola mutu aza na désert. Bien aimé, tango obima na désert mokili ekamwa yo.
mais nzambe alola atoboli loboko na ye mpe lipata na ye ya nguya ezoprotege ezobatela yo. Bana Israel batambola na désert bien aimé. Babanda kolia. Babanda komela. Tala. Tosala na makambo nzambe bajete. Tosala na ngoma sekite. Nzambe aza nzambe asalaka makambo oyo elekela mokili bien aimé. Soki makambo oyo telemi te ndeko na nga nazoloba na yo bien aimé utakotelema za te. Alléluia. Ndeko mususu kozwa kata te akongene ta banda tongo ti 12 heures okoka te bien aimé mais ozozwa ta kofanda na ba okobanda okomela masanga banda tongo ti pokwa ti lobi wana otrouva ngo normal. Yaya nazana ndeko na nga moko bwa banda ekoloba soka meni masanga bise te yaya mena ta kisi ozomona tozala kuta bite na boyi butu na ngela la polele bien aimé elamo mpe na koloba no sikoyo soki balobi na yo yaya gene olobi yaya lokomo olobi na gene na kogene sec na kolema kogene te na koluka nzambe na kolema te po aza nzambe akosalelaka makambo ekolekela mokili. Alléluia. Ndeko na ngana mandeko boya komela kisi yaya ozomwa kwiti no te na komela kisi te bina yo eza wapi ya kelema papa so ozomona lelo oyo kosi nango eza kombo na yo kende kotuna papa na yo yo mutu ozolanda nga tuna papa na mama na yo ayebisa signification ya non na yo eza nini. Soka ayebisi yo signification ya non na yo yango nde kopesa force ya bitumba mpe eloko mwana koloba na yo ndeko yo mutu ozala mwasi yo mutu ozala mobali tuna mobali na yo papa na famille na bino ezalaka ndenge nini bitumba nini bozala nango na famille na bino bozaka mobali no bakestion bozaka mwasi no bakestion soki oyebi orshi na mobali na yo bien aimé ata lelo mobali na ye ozala makasi ya kobunda bituba libota na bango mpo olonga. Alléluia. Alléluia. Okolonga ngo mwana nzambe atambolaka bitambola tambola te mwana nzambe ayebaka place nini azokende eza ndenge moko bien aimé il faut eba origine na kombo na yo il faut eba signification ya nono eza nini bien aimé soki oyebi yango okolonga bitumba oyo papa so ozomona eza eloko te eza eloko te lelo ozolela lelo bazoseka yo lelo bazotiola yo kaka bato bazoseka bazotiola bakobetolo maboko bakobanda ekoluka nzambe solo bakolobaka nzambe oyo banda ekoluka butu na moi bakolobaka aza nzambe asalaka aza nzambe alongolaka soni aza nzambe alatisaka elamba ya kembo bieneme okolonga bitumba o. Alléluia. Alléluia. Tobunda bitumba oyo par la prière bien-aimé babitumba kombo na biso tobunda ngo par la prière de konanga babitumba oyo de konanga tobunda ngo na kokila na kogene yaya kogene pamba eza na eloko te esalo nini esalo eloko te toluka nzambe toluka nzambe toluka nzambe mutu alukaka nzambe ayokisamaka soni te mutu alukaka nzambe nzambe alona apesaka ye mokongo te mutu alukaka nzambe vi na ye ezaka toujours na esengo komona mpasi ozomona lelo te ndeko na nga nabetela bino lisolo ya ser na nga moko tozalaki na ye lobi na eglise bien-aimé ser wana abondelaka nzambe ser wana azalaka na vi ya mokili me nzambe alola benga ya koma kosalela ye amipesa vi na ye mobimba ser azoloba place nafandaki ma biso koma otanganga aleli alobi nzambe elongi te nga asalelaka
alobi nzambe nyonso nazolonga ndako musika naza koluka yo. Pourquoi makambo na nde ezosimba te? Pourquoi makambo na ngai nyonso nazala na bango babala? Apesi baexemple naye apesaki, alemaki meme na koprie. Nayebisaki eloko moko, pasi na oyo ozomona lelo yebaki eza esengolo oyo ya lobi. Parfois yo ndeko mosusu oza ozolanda nga, ozwi décision olobi koprie lisusu te, ozwi décision olobi kokila lisusu te, ozwi décision olobi ke ofanda na yo otalela mokili okokende su eglise te. Bien aimé, ntango yo ozozwa décision wana yebaki ntango bapasi na yo ezosila kobwaka nzambe te, kotika nzambe te, kotika nzambe te. Bien aimé, alléluia, kotika nzambe te yaya. Ntango yo ozozwa décision ya kotika nzambe na monde ténèbre bazosepela bazobeta maboko. Lelo ta nzambe asaleli biso ya grave te, azosalela biso ya minene nde na telemi boye. Eza na makasi na nga te, eza na makasi na nga te. Bien aimé, parfois bandeko mosusu bazoloba nzambe nga nazozwa te, nzambe ozomona nga te, nzambe eloko nini ozokomela nga. Bien aimé, ata lelo ozozwa te, ata lelo ozolia te, ata lelo ozolata bilamba epasuka, lobi okolata bilamba okolemba ya nzambe, ya nzambe ezalaka ya esengo. Alléluia, tolonga bitumba oyo bien aimé eza jemuke. Napesi molimo na ngai na nkolo, maele na ngai na nkolo, mpe bomoi nyonso na nkolo. bisiko zali ndeko nanga, bisiko zali kende kotala bisika onzamba bipesa vi na ye po ozala lelo ozala lelo. Yaya yo mutu ozolanda nga na ndako, yo mutu ozotala nga na ntango oyo, yaya tobondele longo. Alléluia. Tobondele longo bien-aimé. Yo mutu tunaki mobali na yo origine libota na ye, yo mutu tunaki mwasi na yo, yo mutu tunaki papa na to mama na yo, signification ya nano yo yaya na tango ke kobondela soki signification wana o bapesaki yo elikoloba ke vina yo kokende liboso te, elikoloba ke bino bokozalaka na esengo te. To signification wana soki babi ke bino bozaka toujours bato ya esengo bien-aimé, eza ba signification mosusu ekosaka biso. Yaya tobondela.